Wow, Congo Dialogue. Oh, sister, ngamo Francine Ngembi. Bino soboza branché pour na Congo Dialogue. Taka ba mao givu les bazar na katia ba masolongo. Ce comme ça va BBC Djibouti le week botala na Congo Dialogue beaucoup tabajua bien. Ba fille bien. Ah ngaye so na tali Congo Dialogue tena ta sunini. Ya bino bukanga kanga mo ba bilo na bino miki ona bukanga po botika nzela na Congo Dialogue. Taka BBC Djibouti na confirmer Zoïjit. Sorry, I'm looking for congodialogue.com. Francine Ngebe. Batala yote. Tala Congo Dialogue te. Te akufa. Congo Dialogue. Ezaya biso, ezaya yo, ezaya biso nyonso. I'm looking for. Ouais, ngayo ndeko na bino JP Masamba boyeba ngayo. Tala kaka JP Masamba producteur aye na place na Congo Dialogue. To dialogue ko, o dialogue wapi? Yaka na Congo Dialogue pa mama Francine. A Francine biso, a dialogue na biso. Biso surtout landa Congo Dialogue. Je vous aime tant. Bye. Babiso ibolandi Congo Dialogue beaucoup misiango esanye sapelota beaucoup misa Congo Dialogue po eza site moko elengi taka ma Francine taka yo bolanda Congo Dialogue epesa bino babiloko bien esa bino elongo bino ba stress na bandaku esa bino elengi taka nga américaine la charmante na ebisi bino bolanda Congo Dialogue pa mama Francine. congodialogue.com ezali site na biso. congodialogue.com ezali loko ozo pesa biso ba lumière, ozo fungola biso makanisi, ozo fungola biso ba mémoire. Congo Dialogue. Ravi, très content. Bonjour et bonsoir, tout dépend de l'heure que vous avez branché na www.congodialogue.com. Oza dirigé dans la grande dame Francine Ngembe de la Belgique. Merci. Wabino je suis bolo na ba petit écran comme vous kaka soto bino ba petit écran ezaka pono mbino sango. Mais cette fois-ci toza na monde moko d'artiste, toza na monde moko ya culture puis culture art. Nazali vraiment encerclé na ba artiste comédien au basala fierté na mboka Congo pe bazo continuer ko sala fierté. Wabino je suis bolo na émission Espace Dialogue. Tozi penza ba SMS ebele puis ba appel ebele, toyebika tolanda ba actualité bisigezo kende. Cette fois-ci est frappé par comédien au Baosala Musala Kitoko na mboka ya Congo. Alors na bina kova na kimia boete na kacha jobura wa et surtout que toza pe na ba acteur na ba actrice baza na mboka Afrique du Sud spécialement na ville Djobour. Na bina tika to va ensemble to réfléchir qu'est-ce qu'il faut faire. Na minute yo les artistes sont en danger. Parmi les artistes na zotanga na kombo ya Kokodioko oyo yebi yozola na minute oyebi. Grand merci na vétéran de l'image Jean-Marie Poupa derrière la caméra. Alors sans plus tarder, je vais recevoir na droite nanga nazana les producteurs, pour ne pas dire les grands producteurs. Donc Misala Ezomona déjà na terrain, JP Masamba, Jean-Paul Masamba. Oyo aute kokomela biso ya kwa semaine passée ute Kinshasa. Boyebika ya sala bakonda vutuka pona souci toujours ya culture ya mboka na biso kendel boso. Boni papa. Ouais, malamu papa, je suis bolowa. Malamu papa, je suis. Mobembo leki malamu. Nangola Nzambe, malgré ba kokosom, c'est bon. Mobembo leki malamu mamba kokosom na bino. Voilà, merci beaucoup Francine Ngembe, JP Masamba yo kakaye Ye. Pembeni na tozana Bibiche de Djobour, mais to benga ke BBC de Djobour. Mutu akanyi masolo na salon na kati Afrique du Sud jusqu'à preuve du contraire. So bon ndimango ke ne sala salon na monde mususu. Mais pour na lelo yo et puis na minute yo BBC de Djobour azap artiste comédienne. Bienvenue. Merci papa. Ça va? Ça va très bien. Voilà, Brady Karazala toujours très souriante. Alors à ma gauche ou à droite, bah téléspectateur, bah mi internaute, je reçois Yamoulex, le fils de Zamunda. Bienvenue. Oui, merci. Merci na bandogo kwa la biso. Nga Jojo Moulex, le fils de Zamunda, au Libi. Na toko ça bula moko ka mois de jours passé oyo. Naza sko na mito naza mwana naza bébé nazo mela ba miliki na mela mabele nanu. Donc on est ensemble.
Voilà, merci beaucoup. Nous profitons de l'occasion pour te dire bon anniversaire. Depuis le 24 avril, il y a année Oyo. On va dire que Mboula mort. Mais naka oui, bah pour ça va battre nini msiko. Mboula bon. Bon, Mboula il y a un problème ici parce que ça année prophétique, mois prophétique. Parce que le 24 avril, vous voyez que le 24 avril au papa Mba Koufaki. Le 24 avril, quand 1990 au papa président Mobutu Alela qui te connaît mon émotion. Le 24 avril, il y a 1993 et 2002, Oyo apôtre de Baba à Koufaki, et puis Bible les autres en Apocalypse, 24 vieillards, 4 êtres vivants. Et ça va comme un jour prophétique, et puis il est tombé dans la pâte. Bon, on a rappelé qui m'a bon c'est agir comme ça. Anyway. Non, agir comme on a comme na 47 ans. Nous sommes le 24 avril 1970. C'est ça agir nanga. Na ko bomba na pesa muzuru, mais pas comment na bomba kambula nanga, bomba kambula ko pesa nani. Voilà. Kolo kufa mbule bimi. Au moins t'es unité, bon na mi lobela libela. Voilà. Voilà, merci ya bomba na ngote. OK. Ce qui espace dialogue en collaboration na congodialogue.com Toliniko et Mabino. Parce que dans la minute là aussi vieux en actualité artiste moko azana danger makasi totali ba photo na robande pas producteur Massamba parce que tu viens tout droit de Kinshasa sala qui escale na Cape Town et puis ko visiter son Afrique du Sud je crois que la minute pose zonga si totali na ba photo totali na ba télévision na ba Facebook. Il y a un de vos collègues, quand je dis vos collègues parce que vous en avez 4 barteurs, Kokodioko, qu'est-ce qui ne va pas? Kochekor Diamba, Sida, donc batie ba kombo belé. Et ça n'inga pas si. Perception de la nouvelle. Qu'est-ce qui ne va pas avec notre artiste Kokodioko? Ouais, merci beaucoup. Merci papa Josué Ndemo Koloba. Merci bateau tout ba la émission Tandeke. Na pesi mbote na docteur Makala Songa Bao. Na pesi les amis de Tokanisa Nyo sur la biso partout dans le monde parce que vous avez les amis de Tokanisa. Moni problème avec Coco ils ont le batté ou pas penser que sur net ils ont un problème n'engagé la rabat Moni via Belaki bon j'ai un problème d'ailleurs on va foyer d'abord via Belaki moi ça ça noté bas souci yo ça on engagé la cas côté ba problème et puis si ba trouble fait quand ba là après zaté et puis si me doit trouble fait avec une maladie à côté d'un hôpital fallait soigner mon pays à la guidée récemment à l'autorobima à salle de réussite il y a un moment comme la perte de mémoire pour que vous perte de mémoire ça qui réussit à l'hôpital abîmé manque de moyens et manque de suivi il y a un monde de connaissances qui dans la bien perte de mémoire il y a une commission à niveau là déjà perte de mémoire Kokodio Kasali perte de mémoire pour un manque de moyens. Ouais. Na combo nous ça na tout ce temps na kasa na katia monde théâtre. Bon, en fait, au moni théâtre je crois Dieu moule ça wana so tuni Dieu moule extra ba wana sala ba bandi chic shop le ngeta ngana ba ne 80 ba 90 ans bon ba ye. Après ceux qui notre théâtre ba no sala ngo pour éduquer masse. À l'époque ba ne banda ba 1950 ba bandi ba mongita ba bandi ba Norbert Mikanza ba kitna ba ne 60 tangu ba me waso ba yeko bima to kitna ba ne 70 tant au groupe Salon 575 au kitna ba ne 80 tant nzo ye botami donc ça dit bah ça qui théâtre pour l'éducation ils ont foutate ils ont juste pour éduquer masse pendant que la télé zaï à l'époque parce que la télé zaï tous on entend la moi pour éduquer masse pour faire un message la population ils ont pour dans le tchochotin il y a au moins peut-être bah tant de sur basala il y a salarié na au secteur à l'époque alors ça la puna on a salaire na ye minimum on offre dans puna moi c'est normal il m'a insuffisant peut-être pas servir le du Congo pour nous servir dans moi passe pour la banque pendant ça la raté au servir la banque en net bakanga on va bakanga au somo nous avons par exemple bon avec Coco dans la banque wana donc bakanga mbongo pèse pas souci na ba réussir ça livrer Coco banque bakanga na kinwa yango kanza ba mbongo na ye ça va problème nzambe na bomo BBC yo niveau là en tant qu'artiste en tant que comédienne vous avez un grand travail au niveau de Joburawa. Merci papa journaliste na okai passe makasi donc biso ton total ba ya Koko na télévision en tout cas na ebe été que un jour lelo ya Koko ko obela pe a okoma na ba niveau ya commune na wana donc ezaka passe ozo montant yo zo lo bakio o sida yo kan tan yo lo bana nga na o sepela na na o sepela na ngote ezo sa biso passe parce que musala ngo biso to luka to sala ngo to éviter so biso pe na muso ko komela biso ndenge e komela ba ya Koko ko to éviter
ozomona pas journaliste donc souci na ngai nde eza boye naosenga nzambe asunga ye akoma biye azongele mosusu mosala ne mpona mosusu mosala ne yango wana nde ebanda osunga ndako na ye na mwasi na ye na bana na ye ozomona donc ezaka pasi donc nzambe asunga donc tozalaka ini to donc tosangana mpo tosunga mpenza ya koko mpo akoma bie mpo so totaleli bato mosusu baopesana baosunga te ezaka biso moko bacomédien nde toyedeka ya koko mpo akoma bie donc oloba esu wana teke o akomi lokwa moto asida omontango yo ozoba moto asidana le motu mpe kaka bato baotala biso baya okomisa makambo mpe lokola ya solo ke aza ya kobela sida santé oyo ya kokwaza nango ebika biso na Congo te BBC na nga moto soko na basante bo mipanzi ko mobimba balobaka kaka nini seke azwi nyama kasi moto azwaka nyama soki atambola na nzela mabe neti da ya koko eske vraimen yo vraimen okoreserve pendaka ya mabe ya koko aniati to ndeni te eza mpa maladi eza na bamaladi mosusu mpe moto okozala mpe boye otala eza yango sida te me akomi lokwa moto asida bacancer omwa motu cancer aza donc bongo te yaya eza sida te eza maladi ekomeli ye akobika oyoka bien mpe azongi mpe mosala na ye. Voilà, merci beaucoup. Donc, yo peux sozala peut-être na Bible que zaï nango sida yo ka ba festival ba geza nango sida pesate. Masamba lobi keza ko perte mémoire na qui pas Jojo Moulex fils de Zamunda. Tant mona ki ba image wana équipe ba sangona je crois que bozana groupe na bina WhatsApp les amis de Tokanisa bisikani photo ane zala ki poster bisikani communication zo sala mamalamu vraiment coup de chapeau na bino puis coup de chapeau na JP Masamba pour l'initiative ya groupe wana les amis de Tokanisa. Alors yo za acteur aux artistes sont en quantité. Tokopesa mno numéro na pina suka émission JP Masamba pesa pour ba kotisa yo na kata groupe ya les amis de Tokanisa bisikani ba évolution ba acteur na ba artiste nyonso ya Congo amoko bota misiko pose à Libana Masolo. Quand tu as eu cette nouvelle là, réaction des Aïlandais. Merci vraiment, Papa Namabouloa. Et puis merci, le grand producteur, JP Masamba, surtout, une groupe Oyo Saraki, Tokanisa. Il y a un moment de permettre qui tous dans la nouvelle. Même tout ça de loin, de se retrouver. Nous sommes en Ekala, de se retrouver. On va comme place. Et ça, les missions de vie, la nouvelle, et Zoya, il y a groupe. On dit, eza tango de nga Jojo Moulex na komba famille eza kombo nga na vina théâtre ozomona eza kombo nga na vina théâtre tango de nga Kokodioko eza kombo oya zui na théâtre donc biso totali Kokodioko tuzabana miki nzamba sadi classe nga na joana vie Koko na shop loyenge na joana vie Koko na yebi c'était un bon vieux na doit pe belé et pas ya vie wana tant na vu nouvelle wana na mimoni yeti na mimoni nga opana soki ene na nga lokola kobodoka komi na condition oyo eloko comme ça la condition oyo eza vie ya musala oyo asalaka soki olandi eza eloko euti na musala oyo asalaka nalobi na sens nini rendement ya musala eza négatif donc rendement ya musala na biso eza négatif on se rendre compte au travailler belé mais on doit récolter donc et bloquer comme tout mémoire que na sali belé na musala oyo ar na biso eza monde moko il faut gouvernement azala simanango mais to ça le logo il faut perso eza na majorité bato ba te poto abimi libanda tanga bimina abimi na kota kitire a après moi ça na poto tout na yelo okena na kitire a ozalini mona kena il faut perso akena nzela et l'autre tout comme pas o artiste moi quoi na mai ponini alinga sauver kaka art a sauver Congo na yi o so ka oza artiste o sali Congo o komi na devoir pour défendre Congo wana soit que Congo wana ba benga oza na succès soit que osili et ça va comme sur le so otanga wa bien asila mais asala ka succès ko ninga sila wana tout ka lobi peut-être asenga mutumbongo ko mwini Congo na biso bakabala mbongo par rapport à rendement lokola za na Congo ebele to akipe na gouvernement abeti porte ba câble mbongo muto asila comme ba rendez-vous po asili siko muto asili asala suni to asala ka musala na ye to rendement déjà comme médiocre a commencé la musala siko bilo parce que so muto ko calculer ba tanyo so oya passer na art et puis à l'époque na bango télé Zaire et OZT zaka ko futa bango mais siko à l'époque OZT zaka pe ba place il nous parle il y a un ZT il y a OZT tout ça mon ango beaucoup de gens qui battent pour le directeur
on va directeur trouver mon place moko ba fandaka mais les gens qui travaillent na katwana baza banda côté on comprendre en plus de ba vie coco na époque ya basala groupe salongo bazaki mona ba salaire na bango lelo eza sous ndengo wana te ti ba vie ba ke no kota na ba to kena avec ba vie doudou ba ko kota ba nzonzi ndoka sipo na nini atali ko aozo ya malonga te yango te akolesa bana akoti wapi na nzonzi yango sali ba vie ko ko ba ko ko lokati na vie ya nzonzi make azoluka mais ezo rendre ye penza exacté yango ni vieux na ba calcul ebele a perdre mémoire ko perdre mémoire eza da signe ba signe malamu te ya mutu aliboma ko yeba ke mutu akomi liboma ande ba ka banzembo akala ko yeba mutu akomi liboma ande ta ka masolo akala ko mémoire ekomi ni bloqué moi a s'inspirer lisusu ezate donc vieux na beta o tu mona vieux na balabala vieux a perdre mémoire mémoire eza vie ya mutu voilà na tali boko mais pour na perdre mémoire te ya on moni biso surtout là qui passe wana que tout ça artiste et comédien au via sa carrière te aza boxeur te aza artiste et comédien on moni biso de ce penser wana pour na ko luka to yeba ni to défendre bien la biso. Voilà, merci beaucoup John Moulers, merci à téléspectateurs vous a branché na www.congodialogue.com une émission espace dialogue wabino Josué Boloa. Francine Ngembe na mbi artiste au bazar au sala kombo na kati Afrique du Sud awa. Merci na Bobo News, Bobo Bofoka, Parlement News au assisté biso na tournage ya émission awa. Na tangi kombo ya Sida awa, na moni botele melingai, sikoyo balobi lisusu ke non vie so azutru ba memeza lo pipi. Wana siko bolo basu na lo ba mabe. Lo toko bon, le pipi en fait au moins on a un niveau likolo wana donc sommes dans pour tout le moment ezalakani so kina ba médecine n'est-ce pas ezalakani soit ali ko ba diamba trop ya mulexa seki ya ali ko ba diamba trop le toko penada agene baninga basel atako po mais bina mulangi vous comprenez na habité ceux qui biso ba ta média to ça on pas biso to constater ngo vieux c'est vrai AGC Poussani hein na habité na ko répondre ngana est-ce que ça le pipité vraiment non papa ce qui est presque capable que na ba scène wana yo to jouer te pose la mettre en scène wana bibi chimta le bébé ça répondre nga moi le pipi ba peso ma bongo ya yo mulex pour répondre à question wana izala na ngo moi Bora mwezanga ate. En fait, ezala moni o lobenga lo pipi, eza cigarette, ezala ndemo mutameli masanga va jouer. Te cigarette na ba kapia exemple, na bien, mais ça ba ça melo kapi bonga. Na bien, mais ça artiste belé ba mela bilo kona bazana, ozo ba yeme. Et artiste belé ba melango. Ozo même tu arrête dernièrement awa, toza apa mama mima na restaurant na yo awa. Ba te belé ba melango, so hotel po même na sewana. Au monde avant mutabeta ndule, azo melango. Mais a soupe na to les ates. Na pese exemple, no soupe na to ba benga ngoni, c'est alcool. Soupe de alcool. Vous n'avez pas masanga, bateau a mis la masanga, pas mis la masanga. Bon, répondre. Il y a mon azoluba, il y a mon azoluba, ça y est réponse. Et ça soupe na to. Ça y est réponse. Parce que toutes les questions, il faut des réponses. On se demande, pour ma vie coco les nini, veut qu'on a mis oyo, à l'hôpital, la scène pépé. La kinaki pour faire soigner. Bande on a vu sur Karine parle la petite mbote. Courage, merci beaucoup. Na de l'une de vos hôtel là, veut faire votre scanner. Donc je crois dans 2 jours à faire votre scanner pour l'information là yo. Hôtel la prophète mon qui ça, moi on appelle ça peut combattre. Ah bah non hôtel là pas sembler pour la vie. Comme si mon prophète. Na pèse exemple. Amu ça va sembler même nzambe peut faire nzambe liboso. Ta to sembler pour na mutubwe. Malgré aux traitements mais ba bondeli pour na yo aux traitements. Ba passer ba bela rat. We passer na mususu o bino na bela git. Ya dernièrement to bela. Madame pasteur a bela zo kisndeni. Pasteur a bino wana. A bela git zo kisi zo peut traitement. Il y a de l'objet coco et le CNRA tout soutenir il y a ma bonne ligne voilà tout ça moko na zomi na biso pour ba traiter ya kota scanner pour ba betaki coco o bozo ba melaki bilo rien mais ba betaki ni ta ba mona ki ba kanza so ki ve coco mutali boma ba beti mais ba beti mena ba betaki ba beti mais muta ba ni bonne tout ba trouble fait il y a na zo ma me sale ma casse ma ya mbongo ataki na banque bakangi na kisha bato babi banque wala bakangi na Congo tango akisango kando mbongo na ye banque wana eza okangama yango pesi ve koko mbongo eza ye moko te bebe na Congo ma banque wana
banque moi kangami nango kota mongo mo zo bimate soki so ataki pe komo komo ataki komo banque komo nango te kota voilà banque wana ba bala na émission ba yebi na Kinshasa banque mo to kanga dernièrement vie ko akina mambongo na ye JP Masamba vie Coco Aza ce n'est pas la seule personne ba kangi mbongo na ye te baza ba te belé baza ba tout ma pa na te na bia ba te belé baza ba prom kuna mais ko kanga na choc wana te mbongo baza ma yebi sana siko ye jo mo leksa yebi no ba yebi mamba ya banque wana tanga ko za mbongo face à likambo ezate na makamba kutana na ngi PC ba choc PC retour ba kabela AVC ndenge nini choc mo zu pas beli mamo AVC mala pe sanga le woko kité boye pas azu mamo AVC comment il faut bébé nous appelle le wana oh azu ba promo na Cape Town boye azu ba promo mais nzamba ça les grâce épargner ezate makambo ya banque ozo kokodio ma banque ce qui banque on a ya promo te je vous ngazana n'est bien OK donc ezali kamba soupe na tolo te non banque non ma banque wana ba mais soupe na tolo avant bo matana c'est les ala ndeko nanga vie ya mutu nyonso aza ba vie na ye privé eza lokola au monde les pommes c'est quoi na lobelo ko moko na ba seloko moko papa JP Masamba lobi au moins toza na défaut moko boye de tomonaka mutu amela drogue normalement eza mpona bato baza na bambongo ebele ozolandanga siko mutu aza na mbongo te azolukamela drogue ndeti bino baacteur bacomédien na art na biso ekoma po mutu ajoue soit amela bière na ye amela amelaka diamba ameli diamba na ye po mutu na mutu aza na source d'inspiration na ye po ajoue malamu aza na eloko ekopermettre ye soki ameli eloko oyo esali ye mwa elamusi elongoli inspiration ezalaka neti nayebiki na lini na biso na chic-choc loyenge majorité ya mutu akuta chic-choc so loyenge ava jouer il faut nanu mutu ebeba yango ka chic-choc loyenge lefa kota loyenge na mutu mais exception kaka nga na tika lomela masanga te atika omela cigarette oh yango mo oza trouble tête mémoire eza te te na oza trouble na ngai wana ya da groupe oyo de équipe mutu so ana chic-choc loyenge ava jouer soki ameli te akoko jouer te selon ndenge ezakosala mutu aomona loyenge ekota mpe na babiloko wana na domaine ya théâtre eza mpena mosusu aomela diamba ozomela diamba oliaka bien te omela supu na tolo oliaka bien te ozomona siko okozwa mpe retour do tu wana ezwaka role mais notre but eza kaka tolanda nano suivi ya ndeko otolo bameli lotoko osupu na tolo wi azala komela babiloko ndenge wi abandi omela ko mpe lelo te azalaka nde komela eza yoka ku moko nde mutu eye neutralize peut-être bavision na ye ndenge ndeko alobi ntango bakangi ye mbongo epeta osala mpa mbongo na nga suka nasomba ta mabele na nga banke ekangi akozwa mosusu wapi vie efasala nini oyebi mpe mbongo na bakisaka ya oyebi mbongo bakangi ya mbongo ni mbongo ta bafetaki 40 ans na bango mpona informe yo ta bafete 40 ans mbongo oyo azwaki abomako na banque oui voko bomo na banque azalaki na banque abomo na banque ntango bakangi banque nde yango esali befe wana mon frère tala mofuku no pene kenda ta yo siko responsabilité to ngambu to mémoire na banque wana oui c'est une bonne idée nous avons journaliste pendant ça banque okangi mbongo ya nani mpona minute oyo ndeko na nga doni le grand journaliste ozolanda nga na minute oyo okendaki bosali kuma interview mona chaka konga apesi biso parcours ndenge ezalaki merci beaucoup kokodioka akendaki akimaki balandi eso yango wana banque tout ça barécupérer mami mayebi on a restaurant yebi on a yeo yebi banque yango siko na yebi te siko nde eza boye bolibere lara bato oyo bolibera ngo c'est simple bolibera ngo kokodioka abima na CNPP soki problème ezika kokodioka ya suka fo banque wana surtout yango ba artiste comédien tosala tuboko etema na banque siko banque yango nino kasi obino kaka banque yani te banque bana bape mamongo te banque yango nino matolo bapotolo batela batina ko basa banque oyo bakangaki dernièrement lo mongo te bimate eza banque moza na Congo oyo tokanga ba dernièrement ba mongo te bimate surtout le docteur Songa Bawa yebi yango mami mayebi yango docteur Ben yebi yango ko ma banque ndeni batako même information bon tu ba yebi ma banque to tangi komio atangi boyo bona boyo ba yebi banque tozobela voilà merci beaucoup amis internautes chers téléspectateurs vous êtes toujours branchés dans l'espace dialogue Rabino Josué Bolwana Emilio Baptiste parce que Tozan artiste moko il est en danger à ce moment ici azana CNPP alors to que ne faut to que ne peut pas avancer pour to que peut-être na suka bande konangai na minute yo Tozan a problème parce que to ko saturé te to baloga est-ce que mon problème est ça boye bisabiso sikoyo na ba téléspectateurs balanda biso bato nyos baza branché na Congo dialogue to ko sala nini parce que ndeko nanga donné na interview à sala ki na chaka Congo balobi ki neza bo peut-être par mois $1000 pour s'occuper na bien par mois
alors il faut foot chaque jour ko foot banini wana message est-ce qu'on nini ba bazola na bino na minito yo est-ce que boum sur ezate bino ba artiste au bwana Congo boza na Europe boza partout bo bendise awa alongana na CNPP à Congo AYP quand même na CNPP Afrique du Sud bon exceptionnel boule nisco bozui bon en fait parce que banque na minito lem so ba libérer mon wana banque na minito yo koko dio kazata na l'arte grand coup de chapeau na le président Saï le leader au quand même à sala qu'un pas à kena ko récupérer à même quand même l'hôpital mais siko bino qu'est-ce qu'il faut faire en ce moment ici? Bon, on moni d'abord merci pas Boloa na batinu so batela biso temité malamba batela biso Vekoko depuis 1970 année 70 au servi mboka tout à non teo asala raboyo bomba kitita mama banque ndenge sali bien on mama banque ko on ezala ko tama boye banque za problème banque voilà pour la bobo mabongo na banque atazana soupe na to le beti mutema mais oyebi toma banque ele tala ce que c'est ça comme non alors soupe na sola batum telia ki e to ba pipi mais banque kaka to mama bobe fait ma réel mbongo na yela ki na banque mo tala kongo mama kende ko mona banque ne sali batu parce que ba AVC la banque wala ba yebi non banque tout tu na Congo ou telle émission et na Congo et banque nini e bomisi bato par exemple moi kufa na ville wana appliquer crise mon e maté tant vous avez 100,000 ba monsieur le ba valeur la $50 et puis misa té biso $50 mo piquer crise ba femme de faire boni ba ko ile ko la banque du coup ado piquer crise pour ba pori na match et bisa ngai mbongo na mo fuku no na banque bon so la FMB avec kangimbo e ko sanza osuna nene et à pas de compagnie sur ce dont on va boyer tout ça qui dans les cantiers baninga ya to kanisa ba John Moulet ba Joe de Londres ba Po Firenze ba BBC tout ça tellement belle ba Fioti Ngoma ba baza ebele ba américaine ba Kishasa ba Teresa ba pasteur patron tout ça tellement ebele docteur Songa ba tout ça qui les cantiers boyer tout qui était na face B zalini tout le ganga no ki na ngomba na ki na fin du mois na Kishasa to bloqué ba ndenge to ko ça la poto évacuer na ngomba South Africa to utaki na Cape Town na Papa Pichu to négocier déjà dans l'hôpital les akuna pour faire soigner awa hôpital ba psychopathe ezali na awa baktoria na yesu nzambe asungi télévision la radio té mais faut la autorisation la famille na ye OK après hier il faut la autorisation la famille ne bandima aya pour se faire soigner en ngomba South Africa to ye na ye akina Cape Town azaba soin approprié tim ko la robonga je crois par na biso les amis de Tokanisa to penser que tout ça logo wana mais nzai pas bon ça va mais ndenge na ye sur la série to eden de la biso bongo mais nzai pas dans la face C ba face E na ye na ndenge na ye le biso projet to sali poto sungande ko la biso aza payer mo côté so nzamba olingo ya peut-être na vie sonzo ve Simon Pierre ba ebie to zongo to bunda aya ko sala azo ba soin approprié awa mais le bogo moko longo la rapotité le bogo moko longo la cité so ça y a bogo mi balemi ça tout et kozanga peut-être mungwa pilipili ce qu'il faut faire peut-être bogo ya bobengi biso to linga to sunga bande ko ba ya et mono comme nous sommes vivants to linga to za envie tout ça le loko ko dire akufi boye na ba discours tu es ba genre de fleurs tu es tono le mettre c'est le moment to sunga bande ko dans sens voilà BBC message na ni ko pesa parce que na minito to go la banque na minito banque va libérer mongote. Hein, BBC, message nous compte ça na ba téléspectateurs ba internautes ba brancher na 4 coins mobimba pour na artiste soit en danger na minito yo kokodioko papa tozoloba soko tali image tali photo o sepelate kokodioko asekisa biso asala biso ba bien na batanga ba OZRT wana mais so ba biso gizayo kaseni mona mora 2 ans ndem monte Éthiopie on dit que tu te lèves sur la Éthiopie bana santa bien Éthiopie que tu bonga na bien bano pena ba UNICEF wana ya kala ça fait mal santa comme moni ba banque on ba te ba banque bomsa te belé ba bobo news bazo ba problème na banque wana tu mona boba te ka mutuka la banque ngo boma banque mo atanga na mboka na biso be mbongo magasu te ko bazonga so ndeni BBC message no repesa na ba téléspectateur bolanda biso. OK merci papa journaliste message nanga na zo la te yango na ka président JP Masamba lobi pour la biso ni a groupe na biso ya Tokanisa to sing to za posa ke ya kokalongwa Congo aya ko se soigner awa yango e ozaka te pona biso moko ka ke ba artiste te to lancer papel na batu nyonso o azana bolingo wana atala ya kokotanga zaka ko sekisa biso to ye les gamins de Chikapa donc yango na osenga bino bebe se joku asengi bino
bozela ka te ke o akufaki bomemi fleur o akufaki osombi boyo osala batapage ata na Afrique du Sud awa to na posa batapage o bolinga o bosala wana ke muta kufi bobandi ya ko kwa bambongo tie to na posa ya mbongo wana to ke nango Congo po ezake nango Congo ba dila biso ya koko ba ya biso na Afrique du Sud awa ba faire soigner ye awa azala nan po azano makasi toyebi ye azala ya kovimba te azala ane mulai te kaka na sante wana azala nango ya mokie wana yango biso tosepela na ye yango tosengi bino vraiment ke bandeko na biso o bolingaka biso bosunga bozela kaka te batan wana tooloba wana batan wana te towana posa nango sikoyo donc yango mpenza naza. Merci beaucoup BBC de Djobour. JP Massamba bosi na rappel na bato nyonso na artiste tout ça. Est-ce que na Djobour ba prête basé en Afrique du Sud après te basé c'est on a lobby en ke pas bongo tie mais ko sabango mais ko yutanga to ba komba bato ko maso ba ya mote tanga na ko mona biso ko so ko metu donc ti ça peut ko sila ba prête nene no banani ba prête banani ba prête bazali ba prête kala bazali ba serveur tabiola bazali banani ba kaska sereka bazali ba grand tanga ba komo tika ba de chombo bazali quand même tika ngala bia na ko mona JRG Jean René Golo na benye pa canal ya mutune mo kuna nani o c'est tout gigo aho yambote apesi ngani meula obenga be mwana yepsa ngaso ko mkoloni di pa okuta naye yikuta yambaka te siko yondeni batu tobe ngala ka busy mukem to nosunga Blaise anosa ba action humanitaire yiba za business ba shop na bakindobika so benga o na kiamba bakindobika siko ozo tanga wana ozo bango na babar aho yate apesote yuzo musicien pa pesa yo Vedudu anga akufa na Kishasa senga ba pelle na bato ba yebana te abina ko kufa bo sunga ngai ngalo bango clair Vedudu image ezali alenda na ngamboka tengi ba kombo bana mai na ye na ko kufa tala muto zo samno papa na ko kufa bo sunga te Vedudu akufa parce que yo yele seke esani ve ko dio ko yewa ta bato yede o mo ni ba sa ba genre de fleur papa m'a fait inana o mo ba musicien ni kata mutaite ozo mona benga bato zo o bazaka ba Eric là n'est-ce pas Eric azana compagnie na ye amona na kandete Eric ozoe wapi Eric peso omone wapi ba le grand Jésus bazali banani grand Jésus nani bakara mbongo atika bango bafana bango soki mbongo soki ni papa millionnaire na ba rent bakopesa yo te Massamba est-ce que vous bêtez le monde d'abord pas na lobi na bima majarene to c'est la cause télévision la radio te nga na bima majarene golo na bengi Cédric apesa nga numéro na benga boya yambaka te batna be olu ta papa okosisa ba unité na yo nga mongo na benga Cédric yambaka te na zolo ba télévision la radio ba bo mettre no ba porte ba DJ Chungo bo mettre no ba o zo ba ku DJ nga na memela lettre boya ko mona bango wapi singa na sinyo to ngenda boîte to kutala bango boîte ba boîte yo kutala bango wapi tika ba fana bango okosenga mona ba boîte te bobo nyu ya iba na bango tout le monde va passer par tour. Qu'est-ce que nous avons fait de tengati midi? Respect à vos motos zati. Bateau va pas prendre bon respect à vos motos. Dans yo, on a posé na yo, on robin na yo, ya comme on voit la moi bébé bon motam. Non. Au moins tala, moi mboko yo, ba manque mais en mboko yo tete. Mutu musu pa tayebi kato afani pe na bisote. Mule mais au moins mutu mo ba simbongo ne mutasana na pasta simbongo na ya musala. Azo senga ta mukro. Ozo ningope sa été. C'est quoi vous ondeni yebisanga par exemple peut-être pour te coûter na sara fait pour Afrique du Sud mutakona la famille pauvre zaraté surtout toi là vraiment bana ya mais autour de bango boye ishaka kuta yebi na été kokodio ka yebite papa mba yebite mais osela papa mba o inane o hebele wapi ah ça vani awa tout na yemba bona mambeleka na Djoboura papa mitema bena ba congolais kota na ba restaurant bango bomona mutaka telo mbolongo ya muke bilo to tikala Congo kala mutaka telo muke pa mamima ne roza peut-être ya libungu ntulu mais mususu kende okana soni mutabengi si yo obengi na fona ya mbakote mboko papa jamais rapesa nga numéro na yete na bengi wa savi no benga dans 3 semaines oh papa urgence o te benga dans 3 semaines na keso ki wapi obengo boye mo sazo yamba. Voilà, merci beaucoup. Joe Moulex, poto sur l'isanayo. Un message au Coco Pessa, interpellation. Donc, ils allaient SOS. Ils allaient SOS. Et engagé quand même, dans le lobby. T'es, on les a eu un peu. Ça, le loco moko, n'a pas de connexion, on va la biso. Au monde de la Bible, un jour, Jésus qui n'a pas d'andakou ya Simon l'Hébreu, moi, c'est mon gars qui parfait. Na makolo, yesu rabini. Moi, na moi, oyo ambomenga. Et quand arrivé ce à Koufi, Marie de Magdala, Marie baye na parfum, parce que parfois cher, baya boye na parfum na ba souka. O ko ba yesu asa salinini, aso do parfum ba so mbaki pona mutu a Koufi batia
bamodi o elingolo banini linga osunga mutu tango azomona tango mutu sakufi me mobi opanza matanga ezaka lipamboli te parce que esusu mutu azanga $200 po abika mais yosko ina matango te $1000 ngamona akunde $1000 okasosala eloko nini osala eloko te parce que mutu akufi na pasi yango ni même Abraham alobitanga comme na mbongo abi 7 fois abi na okufa na esengo ko bartiste ba okufa na esengo te so lokola mutu lokola vie du doigt so baki na asara rappel que na ko kufa mais bosala eloko te mais na matanga bosali batapa yango ngasala nga pasi umona matanga ba kosa a louer voiture asali tapage pour ni bomo na yi kiozo ya wa bezada elakeli mabe je nasa ko adresser na bande konanga oyo nzamba sunga bozana ngo ata ya mukie tango sasa mutu za viva mutali ke nanya ngo persi te mutapesi za songolo en tout cas même na mutema na ye même azandoki afongola kindoki na ye na kindoki na mutu apamba ça ko mutu azandoki aba na kindoki na mutu apamba ezali pamboli surtout soki mutu azobela osungi ye prière na ye ebeniraka mona ta otolela pona koko surtout mo ba kosa mikel surtout te pona nini même soki lelo vie azate et ça c'est na tango apasi ngana contribuer donc ngana za déjà nini innocent yango toujours ko interpeller même au artiste monique azana ngaka artiste comédien té même artiste musicien oh même ceux qui va producteur de son lobby que non on a fait ici essayer à combien basi numéro JP ezana na pour ici mbongo ba senga na Congo na hôpital ah kutu avec mbongo neza ba pesi pona mutu ti agobika donc ça c'est que pona azwa kisi ba ko côté na centre wana donc si agobika so ba sala 6 mois agobika etali binoté etali kaka centre wana omoni kutu botiki mutu à l'aise bandolia kuna makamba biti to boni bata maboma kuna o bakoma normal ya no moni toujours peta SOS oyo pona batu oyo bali ko sunga et que ça la pinza biso malamu. Voilà, merci beaucoup, chers téléspectateurs. Nous sommes presque à la fin. Il y a beaucoup de choses aussi. Donc, nous sommes à téléspectateurs. Vous avez même, vous êtes à Paris, vous êtes en Amérique, partout en Europe, dans Schengen, Mobimba. Vous avez des images Oyo, espace dialogue, na congodialogue.com. Please, s'il vous plaît, avant que tu aies phrase nenge papa Doudou Alobaki, na kokufa, o ezara likama trouble la mémoire. Tozape na papa na sonzo jusque là. Sorry, na papa sonzo jusque là. Initiative mo salama tenete so wana message ko pesa pour de façon que papa wana pe parce que ça rapporte mon côté ba artiste bazama mingi oyo bazana problème na minute oyo. Oui, merci beaucoup papa Boloa. Omoni problème sur la ligne nga ba loka ba artiste zani. D'abord artiste faut ba linga na bango moko. Bon artiste ne baza bana pro moko ba irrégularité ya bango moko. Ba biye ba o ba sa te artiste comédien. Lo ba tia phrase wana ko ba batu ya maboke. Ya ba koma na mabiloko. Bango fo mi ye ba o bazali. Chaque jour de l'émission, il faut bloquer sur la 2-2. Mais le bloquer ça manque comment vraiment me simbarater. Par exemple, j'en ai régie des autres depuis le bottom de la régie des autres. Mais c'est aussi des régies des autres. Au moins les côtés sur mal avant j'ai bosoto, n'a préféré gagner l'eau musus oil. OK, le roi l'autre tili qui le roi snell. Snell rara mon corps. Il y a au moins la tête 4 ba délestage na kin ba qui parle on te passe pas messana. Mais ceux comme mi balé à rolonga ça soit bonota comme nenge moko na association l'artiste. Chaque temps NTPC fait comme association comme mi balé et ça NTPC ali association monsieur ezali pour son côté NTPC président de la solution té muta ko ne ko sa rôler place monsieur avec ba résoudre la solution c'est ça il y a une évolution au salama nazongi na ndekisa likambo ya ndeko na biso kokodioko ya koko traîner l'hôpital à Cape Town avec mbongo ndenge jomo sa lobby avec mbongo wana avec team kolo ya ko bonga ta inana ta déjà et ta libinoté ti ya ko bonga voilà likambo ya papa Simon vieux Simon. Il y a d'ailleurs évacuation à la opération. Grâce peut-être à bateau Tebana, va docteur Makala Songa Bao, papa va t'animer charge. On va recevoir l'opération à Pretoria. Je vous informe. Docteur Songa Bao andimi. Mais une seule condition, il faut la lettre, il y a famille. Et puis c'est une autorisation. Au cas où il y a eu problème, donc non, bah on s'est là, bah c'est une autorisation. Pour le Congo Zalara, oui, mais autorisation il faut les libertés. Yom Tagina Mutabatou. Mais moi je prends en charge. Je m'engage nenge batindinga lora monokona bino nenge ba mabaye toza pona tosunga les artistes voilà donc itakisha pona osunga bango ezala pona deux personnes wate il y a maman Vita aza paralysé côté moko côté gauche ça raté azana ndako abimaraté asala maman sur ndako je m'excuse ezala maman ewaso misizo mona susute Katerina ezana tadi o a depuis kala lubelo tadi ba yebié
asa na njilo abo omona ezo ba imamfura camarade no omona bimarate au moins sur mamba takinga ucha ngola gravement na tika Kinshasa déjà songi le peu tout daki na ngoto contribuer qui bon je m'excuse pour la publicité pour songi le bon se peso ye baraté on a fait autant ça là mais asa malade déjà on a 5 personnes qui sont malades voilà quand les gens surtout ont le bateau ben na présence na yo yamba le susu ndenge asali accident on a jamais que nzamba za na yo à protéger yo ils ont aucun nzambe malgré ça vivant donc tous ont des problèmes na poto kuna to zuya petite sœur na Joël a su pas problème mais nzamba sali grâce côté au pesu na Kinshasa le souci il y a pile le souci na benga na lingala moboko il y a théâtre il y avait Vincent Freddy en tout cas merci na ba soutien merci na madame nous la moi message nous on qui tous vraiment ensemble de les amis de Kanissa en tout cas merci na Posa Bodo merci na ba nyos dans la kati ya groupe ya to Kanissa to Kanissa ya ngaité eza papa Joe Mulexte eza ni américaine eza ni ya Bo News eza bisonyo même pas BBC même pas papa Bolowa eza ba artiste comédien nyos ya mboka pour nous avoir information na bino pour nous avoir et tout qui est information ndenge ni musala et ko tambolama dans sens voilà merci beaucoup pour ne pas dire mot de la fin nangana tuna bo lancer appel muto ko soutenir ndenge ni siko pour muto bon na moni bolo ba prêtre bazate entre guillemets ba prêtre na kati afrique bazana ba côté to bana maman lelo samba ba prêtre bazate to bana lelo te papa yo ko alors na lancer appel na ba prêtre nyonso bazolanda biso na tangi ba komona ba tangi ba bote we tanga ya te tanga ya Congo mo ke ba ingénieur tanga na Congo tanga na Angola ba Sébastien Kingwati ba vous prouver masamba le contraire parce que vous va prouver te poto yebani ke ba ko sala ba sala ba action masamba comment action nini papa so mi kate kazo be action action ya bonne émission mo action na Congo ba sala ngo débouté o so mi débouté be na ngando ba peso 4 action na Congo action za raté action ni o sala action do pesi mutu 2000 en action bon news comme le fa beti ma colonna zute comme le fa lo ba mo de mission de unité papa to tika bilo ko la trafic d'influence au sens moi $1000 na yo c'est donc les boki au voir mon baba nini $1000 à combien le Congo aux gens bon tu vas intensili et là que mon awa to yebi parce que famille ils ont la bateau va sur ba docteur ce que tu docteur à l'animer la bonne foi comprendre idée na bino à couper ça il y a des ingénieurs à comprendre la philosophie ils ont tout à revendre sur des temps on va na Picardie le moi temps type pourquoi ba kangi moi ça là mutu mona Kinshasa yebi avec maman moi ko le ça va pas si on ta comme maman d'artiste alima souris papa na otina code kene yo ba takimbaka rapide agence papa ko beti bakanga FBT bakanga ben agence na bakanga maman to kangi papa to tina code ba benge numéro zo le gâté na ko tanga comme le monsieur go ya eza bien te voilà on va en parler dans l'émission prochaine vous êtes toujours branché na congodialogue.com comme le famille kana zo kimba pona silisa babaro sandeni kasi pona contribution na bango voilà je crois au balinga et biso au pena ya mukuse to coupe sa numéro na etando eke tu as plus 243 ils appellent les réseaux sociaux plus 243 83 9 9 6 14 35 plus 243 227 plutôt plus 27 code Amboga 27 83 9 9 6 14 35 ou bien le contacter directement il y a des sérieux pour plus de comme pas au bisanga na oyeba au betina Facebook Jean-Paul Massamba une invitation à nos amis de Kanissa de répondre bino be Joe Mulex mutu tout boko benga o dans un souci ya ko sunga artiste a bengi son numéro ba bengi papa journaliste maman Francine ko sunga ba de maman Francine Ngembe yo maman fait coco boy maman Francine na depuis kala de Francine ba trop maman sunga fait coco et ça n'a pas peur non ko sunga yeko ça la nini vraiment maman mutemo maman ozakona maman je le vois moi no vie coco na be maman sunga yeko ça ta bonne ta batu pena bo sunga coco dio ko bo sunga na vie sonzo il na vie sonzo te tata avec sonzo groupe salongo sunga maman merci beaucoup maman pas molo voilà merci beaucoup juste salutations et puis na bambote moi asuka et puis na pesi ya Mulex moi asuka pona asili cette émission OK na pesi no bambote BBC Djobu aleli bino fort BBC Djobu biso zala na fui d'ici na pesi mbote na bandeko na nyonso baza na groupe to Kanissa donc bino tout na pesi bino bambote côté boza Congo Angola qui partout na pesi bino bambote bili na bo santé salon BBC de Djobu salon BBC Djobu fille à Sarando Rando au mona été na Rando Alpha Sumbu na Cape Town karayo bambote belé Misha Muzungu na pesi yo bambote Pikadili Mobimba baze na ngatu bana Pikadili na pesi bino bambote ebele Benji Kwanza Mukonzi
Natasha Nangola na pesi mbo mbote bele BBC de Djobo. Famille Kaleza Mobimba. Babizou. Bye. Merci beaucoup. Yamoulex, mot de la fin et puis salutations. Bon, en tout cas, vraiment, tout ça, il y a Kokodioko, au moni, de Tabika, Souma Moutou, Oazomona yo, et ça, la Kamala Moupo, Aïba Okanisayo. Na Pessimbo, Tenanga, na Bana Nyoswa Veya, les équipes Nangaï, Bana Veya, et surtout na président Tango Fort. Président Tango Fort, na Pessimbo, ta partie Afrique du Sud, na Nengolo soutenir l'équipe na Veya. En tout cas, na Pessimbo, Penambote Makasi. Et puis na pesi mbote na bana na ngai, na pesi mbote na baleki na ngai, na pesi mbote na batos o basuki na Jojo Mulex de près de loin. En tout cas na pesi bino mbote, en tout cas nzamba pambola bino, bino nyonso vraiment nzamba pambola bino, et ça l'a bien quoi. Voilà, merci beaucoup. Avant de libérer le micro, il y a aussi l'américaine qui est venue juste copier sa carte, moi message mouké na makamboza pe moka ba artiste na carte Afrique du Sud. Bienvenue américaine, moi message pour na Kokodioko. Merci Papa Bolora. Message nanga eza na pesi no bandi ko nyonso mbote ba o bazolanda biso. Message nanga eza que to sala ka nde to lobaki que to sunga Papa Kokodioko. Aza mutu moko asepelisa biso akota na bandako ebele to zoka pe plaisir et sengo mingi na mambo ebele o ya saela biso. Alors soki toza na motema ya kibomoto to kanga mitema te to kuka kosunga Papa Kokodioko. Nayebi ke ezali na bato ebele pe baza kobela ezaka yete eza na takinga batangaki eza na ki oya mizoto oya kala batangaki belu tadi mama nani nzita mame waso to meka kozwa na motema wana po lelo ezokomela bango lobi pe ekomela biso. Nous sommes tous artistes. To meka kosunga baninga ezala ba o baza ba artiste te ezala pe ba o baza ba artiste mais ba comédien te. To sali vraiment appel si y a moyen to meka kosunga bandeko oyo baza na pasi. Alors ezokomela biso po tozolinga kosunga na te, mais so tozali na amour entre nous verrons que to résoudre ba problème à mike sans pour autant que to les quand même na télévision. Ndenge président nanga JP Masamba Lobaka alobi que non et faut biloko ezala mibale quoi mibale soki association mususu ebimi et sali face au mona ke mambo yotambola bien tokanga makamaka lelo moti donc to meko sala vraiment unité moko ya malamu pona kosunga batu nyonso quoi. Voilà, merci beaucoup américaine. Je peux Masamba na mukuse salutations et puis au résumé biso mukene lo to tolo basiko. Ouais, merci beaucoup pour le résumé. Je crois que nous sommes dans la Bolingo. Mon Bible dans la Genèse, c'est l'Apocalypse par la Bolingo. Je crois papa boyebi Bible n'est mieux peut-être le kangai. Bible tout le bande la bien bande la Genèse, tina souka dans l'Apocalypse par benga Bolingo. Sans Bolingo, tu revivre te. Mutazangi Bolingo pas mon nzambe te. Do Bolingo on est dans la carte na biso, ba maman Francis, ba tunius ba docteur Songa ba Bes Kalati, ba tout bozo ka bo message oyo. C'est le moment. Le très important, c'est que le Vedudunga Fora, l'hôpital. Le Vedudunga Fora est là. À l'Oba, nous avons Moutafua, nous avons Kufa. Tant que nous avons un niveau de Kufa, il y a Didi, côté de l'Angaïté. Pas y a ici, mais vers Kufa. Mais à ma grande surprise, vous savez, loge, mais Moutado les Lazo Kufa. Nous avons un moment de Bazolela. Nous avons un Kokodioko. Nous avons un artiste au bazar, n'a pas si Bazolela. Peut-être que nous avons un moyen. Moi peut-être insuffisant pour faire un combat. South Africa baya mikina se pose à traitement mais yo zona ngo au vandi au bo ngona balabala et ça l'onde nini zata le roi bon samaritain zo muninga no peut-être tiens ne ba suivi na yo tout ça exemple voilà nzambe ya lola akopambola yo. Merci beaucoup na papa journaliste no Bibiso, merci na sika ba Bibiso na restaurant bien maman Mimi en tout cas na sepeli bongo et puis na pesi ba enyoso o balinga JP Masamba no ba sepelité o sepelité ou c'est peut-être une émission prochaine ou c'est peut-être une lobby vérité et ça va bien donc la pesi mbote na moi na Jessica Masamba na pesi Resnel Masamba na pesi na Yemei ah ya yebi ati oza la te ozo docteur Makala Songa Bao pour l'équité sociale masana 16 na pesi mbote na pesi Jean-Paul Maeta Omo nzamba la pambolo pasteur Charlie Mubiala oya biso pena masana ngai depuis 1900 na rappelé na ndula King Kester ndongo ça va forme. Merci à porte na pesi mbote na pesi batu tout ya foot d'ici o nyoso e binga na fuisi na pesi mbote o nyoso bala mai basala ba Guy Pablinto ba Kisho
Lukombe masa nanga mkonza batindike 1000 bi na pesi yombote do bino nyos bebi ngai na bana Alpha Bokole Guy Pablinto Major Bisadidi merci Major informé Major dans la réunion et puis la salle invitation réunion zali samedi pas Teresa na venu mon carrière numéro 47 tous les artistes et comédiens dans Ngomba Kinshasa boki ne kuna mon carrière bo assister la réunion na bino na pesi tous les comédiens bana président Masumu tina mutasuka parce c'est notre président na libino mingi na pesi DG na RTNC maman Nicole Ibango mbote belé mes condoléances papa aktika biso na zalaki ono monaki ba tout balingi biso na papa bolo wana madame na yo na ba na pesi mbote papa cameraman na biso papa JM Jean-Marie na pesi mbote na madame na batu nyoso ba on a pesi bangote prochainement on pesa bino. Voilà, merci beaucoup chers téléspectateurs, nos amis internautes, c'était message oyo ba acteur na ba artiste comédien balinga ki ko pesa ko lancer puis interpellation il y a artiste en danger Koko Dioko azan en danger na minute azan na CNPP bazo senga mbongo ezo senga mbongo balobi au moins $1000 chaque mois pour ba prendre soin na ye et puis bazo senga mutu moko bonne volonté azala wana pour na suivi na ye talaza papa aza responsable alors ninga azan na CNPP carrière eza bloqué famille tebite nini bandolia ndini bandomela. Alors message sur bazo senga contribution na yo $5 na yo $10 na yo $1000 na yo 1 rand na yo 100 rand na yo kotinda okopesa na numéro za na petit écran bakozwango to Holanda biso to misu to Holanda so to moni gembo ya masambe koki yao to na 50,000 ça va to filmango pena batini na Kisasa doni bisika za kuna sala musala bien na kati ya Kinshasa akolanda na caméra kiti bisika ni bakopesa. Donc, si vous avez aussi des moyens de faire voyager, en Afrique du Sud, s'il vous plaît, vous êtes la bienvenue. Tous les gars, vous avez 40 jours, vous dépensez plus, vous avez besoin de 1000. Mais 40 jours à papa, vous dépensez 40 000. Ça finit pas. Et ça, l'a raté. Vous avez besoin de $1000 dans le mois. Billets à combien? 7200 rand dans la carte de Kinshasa. C'est à peu près $500 pour avoir. Basson en Afrique du Sud, avec des acteurs, trois acteurs à la combo, va reprendre des soins qui toquent. Accommodation d'acteurs bazar va revendre l'Isaïe. Mais aussi un habillé aller-retour, n'a pas soin. S'il vous plaît, tu lancer un message Oyo, Baptiste Balinga va lancer un message, n'a pas bino va prêtre. Bon, on a dit que bazar na bango, mais bati ba masamba lobiki, ba peut na. Te ba pas te bazar na bango, na Congo banini bazar na bango. Ah, ndé za na problème, faut pas la vérité. Na Congo bazar na bango, mais ah, ndé za vraiment problème. Te ba marambu vérité. Télévision la radio té. Awa mutanot anot la droit charmant c'était Jean René mais depuis Jean René m'a ramené bigara ils ont bongo na bilo na bango ils ont bongo. Bon, voilà. Mais il y a des gens aussi. OK, il y a des gens. Voilà. Alors numéro dans la petite quand vous contactez numéro 1 on peut sa contribution à yo. Je dis grand merci si vous avez aimé cette émission. Interview grand merci na le vétéran de l'image Jean-Marie Poupa na caméra et puis na réalisation. Grand merci na Bino Baptiste Jean-Pierre Massamba merci beaucoup merci na voix américain. Merci vraiment les fils de Zamunda. Merci à BBC de Djobou. Merci à Bobo News Bofoka, Parlement News Wazalaki en assistance. Okay, que Dieu vous bénisse. Merci aussi à salon, plutôt dans restaurant Mima. Hein? Il y a eu un merci donc après donc Tozoli Abenagitoko. Voilà, merci beaucoup à vous. Je ne peux pas laisser ce micro dire un grand merci à la grande dame Francine Nguembe de la Belgique pour la plateforme APC. Si vous avez aimé cette émission, la conversation continue. Avant na Kabwa Manabino, Tozi message avec l'autre Nabutu. Freddy Mbali Osomo a connecté accident azalaki utamusa na mandozo nganda kuna moto lokolo na e katani soki zoki soki ndenge nini alors misa pimba le katani gloire au Seigneur akufita azana bomoi alors tout soutenir artiste na biso alors association d'artistes ministère de la culture et art s'il vous plaît boyoka message bacteur bapesi na ba artiste tozana besoin de débloquer bon na gouvernement pour na boluka ba mausolée té pendant que les artistes souffrent pendant qu'ils souffrent et quand mushinga ministère de culture et art na okamwa ina toteno porte ya mabi oyo penda bwata ko ndika ba ko salisa mutu bon anyway biso bapandisa on to 5 après intervention na bino parce que ezo ko engager moka ba travailleur aza enregistré na kati ya ministère ya culture et art botala makambo wana usala pena bien tona posa to za feed moka malamu to boy na biso ba biloko na bo dépasser ba mausolée ba mbonge belé na minute za ba membre du gouvernement mo kufi politicien mo kufi tanga bela ki bo assista kité ce ko pas bokunda ye bo sa ba dépense à libula ba $245,000 ya nini alors on ko doka za na bo mo yesenga $1,000 par mois avant que bossa ba mausolée à $10,000 c'est le temps
Nanzamba omona pe bino. Kongo pe pambwa. Yo pambola mutakufa. Na ba vie tout ba komosa banzonzi. Ba vie bazana ka RTNC ba komosa banzonzi. Vie akomosa banzonzi. Wala bloga ba BBC, bloga ba américain. Mais ba komotika ba nani ba komosa banzonzi. Po nini? Soutien zate. Benga solinga émission. À la fois prochaine. Bye.